Bonjour eh, ba abonné na nga nyonso ya ya Bolokoko officiel. Bonjour na bino. Boza bien? Na ba ba cook na biso lumière bombo na nga bien bozela. Na na cuisine lelo naza na makukusa. Lelo mama colonel alobi naza kola lamba. Voilà, j'espère que boza bien. Ba abonné na nga nyonso, ba etu balandaka Dorcas Bolokoko, ba etu batalaka nga, ba oyo balingaka nga na ba oyo balingaka nga te. Mbote na bino, mbote na ba bakook nyonso ya monde entier, mbote na ba Gaulois tout, Dorcas Bolokoko Gaulois li, Gauloise libérale, en tout cas mbote na ba Gaulois tout, tout le Gaulois libéral, mbote na bino bisika bozali, mbote aussi na Papa Yoshua, le président, Papa Yoshua, oncle des Abakouk, Naomi Wete, je te salue. Mbote na baye nyonso oyo balingaka Dorcas Bolokoko. Voilà. Nazolamba ya bomona nalobi mwa moke na se déplacer, nalobi mwa moke mpo naza kolamba. Babakouk. Bolekele nga na video, botiela nga ba j'aime. Nayebi ke bosali mwa clic on dirait ya bato eh, ben po bofina chaîne na nga. Biso bana Nzambe. Voilà, Abakouk, like vidéo, commentez. Dorcas Bolokoko osiliki, oui. Dorcas Bolokoko asiliki, j'ai aussi le droit yo tomboka to ya kosilika. Eh, naza vraiment pe na droit ya kotomboka na ya kosilika. Me nakotomboka te to nakosilika te mpo bino bomonaka natomboki soki mpe ndenge nini soki mpe nasiliki ndenge nini te. Parce que mutu tu ayebi ke Dorcas Bolokoko ayebi mpe asila na mbongo te, na video te, na photo te, na eloko te. Donc nalakisa vrai amour na nga envers star na nga, envers artiste na nga. Tout le monde ayebi yango. Nazalaka nayebisaka mpe bino tous les jours, nazalaka na besoin ya mbongo asila te. Nazalaka na besoin sila asombela nga lopangu te, akabela nga te, asalela nga boye te. Nazalaka nango besoin te. Vous voyez? Nazalaka nango besoin te. Soki nalobaka na bino, soki ye akoconsidere ngai, akoconsidere nga en tant que fan na ye. Non en tant que attaché de presse na ye, non en tant que soki mpe nani na ye, soki mpe nini te. Sila Bisalu soki akoconsidere Dorcas Bolokoko, akoconsidere nga en tant que fan na ye, c'est tout. Parce que nga moko conscience na nga nayebi ke na fan na Sila, non attaché de presse à Sila. Je sais très bien que na fan na Sila. Nayebi yango. Bato oyo bozobenga nga eh, oyo botindelaki nga ba photo Dorcas, bomoni Sila ndenge afini bino, bomoni Sila ndenge asali boye, Sila isolé bino, a préféré kutu Barezi kutu azalaka na ngambo ya kuna. Mais s'il a préféré la manifestation, on a abengisa Barezi. Je vous informe, eux, je vous dis. S'il abengisa Barezi, abengisa Intel, abengisa bato ya abengisa ki ya Dorcas Bolokoko nini na kati. Ko défendre s'il eza te que so bomoni mabe moko quelque part côté kuna, to s'il asali kamo bino boyo ozongela nga. Bozongela ngai soki bomoni nga nazalaka trop proche ya Sila Bisalu, to bomoni ngai Sila yango atiaka ngai na ba statut na ye, siko ndenge nini likambo neti Sila asali boye atiki ngai. Lakele nga video ba Abakouk. C'est là que bokoya bokoposer nga ba question, en tout cas Dorcas ndenge nini Mam's atiki yo, wana na répondre bino, ah, en tout cas nayebi te. Siko nga na Mam's ni ba proche. Nga ko fan simple ya Sila Bisalu na défendra star na nga parce que je l'aime. Nga ko nayebi te sona mitia soki pe ndenge nini eloko te na kati ya FB officiel. Parce que bolingi ndeti ezala ndeti ndeni. Lakele nga na video. Bo commenter nga video hein. Bo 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 comment bo bo commenter nga video. Voilà, omoni ngako eloko te pa ya Sila, ngako nina na Sila nina naza eloko te. Donc Sila Bisalu a droit ya ko choisir bato ye alingi, peut-être na manifestation moko boye to na conférence de presse na ye. Ça dépend que de Sila Bisalu, pas de nous. Moi je peux pas obliger Sila Bisalu biloko nyonso yo osala, il faut Dorcas Bolokoko azala wana parce que je te défends. Non. Eza makambo na ye, ça n'engage que ye. S'il vous plaît, bandeko bobengaki ngai, oyo botindeli nga ba photo, oyo botindaki ba bomoni mamisa négligé bino, hein, hein, problème eza te. Moi j'accepte ne Sila négligé biso. Sikoyo yo kotuna tosali ndeni. Hein? Pesa explication kote oyo tosali ndeni parce que nga sila néglige biso sikoyo yo sila asali yo ndeti ndeni. Charlène Bolokoro zela naza en direct hein? Sikoyo yo kote na yo tosali ndeti ndeni parce que moi je suis négligé chez Sila. Sikoyo yo tosali ndeti ndeni. Abaku tielaka video tokisa ba jaloux soni parce que ba jaloux nde baza wana batelemi. Sila considéré Barezi atikeli Barezi atuna ye question asalela interview est ce que Bellevue akosala yango epa Dorcas? Oh, ngai nakende koluka interview pa Bellevue te. Barezi aye koluka interview pa Sila, c'est tout à fait normal parce qu'il a compris qui est Sila. Ngai nakende koluka émission mpo na bango te, ni interview mpo na bango, ni nini nakende koluka te. Allo, ça va? Nakende koluka te, ni interview ni soki mpe nini, nakende koluka epa na bango te. Bango soki baye epa na biso parce que c'est nous, biso nde toza na actualité, biso nde makambo. FB nde la patrona, FB nde mama na bango, azokolonize bato nyonso. Veut dire okoya ata ofinga biso okokita, ata oboya biso okoya. Eh, oya ko Barezi aye, ata boya biso aye. Soki aprotere alingaka Bellevue na ye ndenge ezalaka, alinga aloba en tout cas mams na invitation oyo, peut-être pour ne pas léser Bellevue, je préfère pas, mais il est venu, azwi mpe mbongo na ye, ok. Et puis likolo na mamutu bofinga Sila oyo booloba Sila Sila Sila, bor yango mpe ya Sila pe te. Mokolo bor ni achoisir bato na ye. Sikoyo tellement ke boa bajaloux, boa na besoin ya division entre ngai na Sila, boa na besoin ya division entre Sila na Tendresse. Bobi te, bozela bobi te, il faut todiaboliser bokoko oyo azalaka motu esala bien. Talo keba, mutu na ngai esalaka très bien. Eh, nana makambo oyo namonaka na laso, namoni boye na se maîtrise, navandi, naoloba te, naotala esalaka na tanga motu esalaka très très bien. Avant d'agir ou de réagir, je dois d'abord réfléchir: est-ce que je peux réagir ou non réagir? Bozalaki na besoin kaka nini? Namoni pa mbamona ye moko mam eloko osali mam likelanga video ya bakutia j'aime susu na bino ezalaki wana. Mamse bolinga nasala bongo parce que mwana yango batimbe vrai yanke, veut dire que bayuma balekaka te. Biso bayuma bagrimace ya biso te. Donc ngai yuma ogrimace nga te, ngai na ogrimace yo yuma. Bocomprendre esprit ya Dorcas Bolokoko, malgré alobaka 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 na ye, toujours maîtrise, charisme. Tolanda star na biso eza bino ke kato Louvre ekoma yanga botya yanga tembe te. Bocomprendre même maîtrise ya Sila. Sila ata baofingafinga ye, ase maîtriser, vanda kimia, posé. Parce que bino bato boyoloba Dorcas Bolokoko, calme, calme. Ete aloba na bino ngai Dorcas nini ayaka boye mokolo ka asila okabelanga mbongo na oti kolobela Sila. Bomona yango nasala baje. Tala, bato bayebi nga, bayebi nga e nakosala te ndenge nalobaka nde makambo naosalela. Mokolo Sila okabelaka kaka 100 franc na ye na vie na nga, ntina okota sa mabele na oti kodefendre Sila te, na otika te ata mokolo te, na otika kodefendre Sila. Namona mama corruption na ndenge osakana te. Loba bafan comme les abakouk oyo bakabelaka nga, bamama Angel baza mo ebele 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 bakabelaka nga. Eh, mais ye moko mpenza ebimi na poche ne Bolokoko ma nakoyaka lisusu na télévision te. Bocomprendre te ke motu aloba lisusu mama Sila te ndeni, parce que namoni déjà corruption. Sila do asepelaka nde nafingaka bato tututututu nde asala yango. Bomoni na omona yango, donc naoyaka lisusu te. Parce que ye lokola ayebi mwana oyo te, atalisaka amour vrai, aza ma vrai na nga, azalaka na poste na tala bakook. Nga naza bakook, botielanga baj'aime. Navanda, na telema na poste na nga, nazelaka mokolo na ngai pa mbala moko ekei. Biso olengaka te. Navanda, na telema abakook na poste na nga. Tielanga baj'aime, pardon, botia baj'aime, partage video. Eza na clique ya bato r sila bamoni photo ya sila na balekechu batani ya banani wana mbala moko basali clique bandi kotinda batindeli nga batindeli tendresse batindeli pa tonto herve parceke bino boza bosurveillaka vie ya sila boza wana bosurveillaka tout position tout sila azalaka na bino bosurveilla yango dorcas ye mosuku ata babenganga liboso sila mpenza asali conférence de presse obengaka nonga te nayebi mpe numero no te mais obengaka jour mpo esangake sila mpenza asali conférence de presse oyebi information te mais yo okenda yango sila mpenza asali conférence de presse atiki bino tala niveau oyebi une information te c'était quoi inauguration ekomi conférence parce que nini oza no bien informé te mais tellement que tu veux notre division olingi sila yango azalaka nini soki na badéfenseur te il faut naya na détruire bango yo yo ezala mbasuka mbasuka nayebisi yo mokolo ye lisusu omona mosalo na ngai na ngai nakolivre yo kobanga te abakuka nzoi toswaka motu nyonso koya lisusu te omoni dipinga nde asali bino kuna etikali nga ngomaka nde asali bino tonter ba récupérer bino vous êtes là pour diviser souci na bino sila bebana na peut-être na biso toyoka kanda tomata dieu merci parce que dieu nous dieu ce jour là nzambe apesi biso maîtrise moko mais surtout na nga merci d'abord nzambe mpo opesi na maîtrise moko bo oyo oh, peut-être na manka yango mais jour wana comprendre nazwaki yango ndeni j'étais calme posé calme très posé nazalaki très calme jour wana maîtrise ya nyama nga na bia oyo bayuma di baoleka te avela te anga nde mokonzi yo la première combattante de fila bisalu yo kasi yo olongole navanda na poste na nga ata fila yambi 50 millions de journaliste dorcas boko kolobelaka fila na nko ata oyambi 1 million de journaliste alobi dorcas na tie ya part ngai nakolobela kaka mwana mwasi wana sikoyo yo mutu wana besoin nalobela sila te tota mambo oyo osalaka mpo ngai nakolemba na nga te ee eh, muno na nga mega na nga chaine na nga nyonso nasalaka nga ntina telemi boye nazolamba énergie na nga estce ye yo soki oyokela yango motema mpasi poani mpo oluka opanzaka osaka division eh bamikolo mbala ebele naomi wete mikolo mbala ebele eh mikolo yesu mosie mais vous êtes pour diviser des gens mitema mabe botya botya like bolike toyokisa banguna soni bakuke like bainasila bakufa mama basila bakende batumba mwana moto bazika bandoki bozika mpo boa tellement motema mabe niveau jalousie na bino envers mwana bato eleki encore bobi hey, oh ma point ya bien il faut tokabola bango kaka na sila tani si hey, et puis sila sila azwi mpenza barezi surtout ya barezi nde esone barezi hey, ene alobaka sila aza sila bisalu la légende la colonisatrice de tous les comédiens bosalaki bokanisa nakosa bino te mokolo nini question na pose mokolo nini moi dorcas nakokende pioto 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 pa bellevue koluka interview ata mokolo moko te ata mokolo te ata na ndoto na oya te la colonisatrice sila bisal barezi pia pia taske oyo asimbi micro alobi eh, je suis au milieu du village église au milieu du village tala tala sila je t'aime sila azongisi barezi église au milieu du village oh là là mokolo mbala ebele bayaya jésus eh, bamokolo ya yesu yaya tala niveau i en tout cas entre des abakouk je t'aime aussi oyebi mpenza tala niveau sile azongisi barezi église au milieu du village devant sila akoki koloba mamosu akomi kaka moi je suis église au milieu du village e yo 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 keba na sila wana yo tala sila ozozongisa bato ba tout droit keba na sila yo e ngai babini opesi nga no raison te tina defandaka sila bokomprenaka te eloko nini boloko koalandaka epa mwana mwasi wana e c'est le temps de boye mpo omitunaka mwana mwasi okoma ndenge aza boye atiaka makelele mpo na sila sila te na comprena vision ya star na nga wana. Yango omoni na ye kaka sila sila teske au niveau bosenda milano na comprendre vision star na nga. Tala vision star na ye ezalaka kaka boye. Ah, ma star, je t'aime, Sila Bisalu. Église au milieu du village. Oh, nga Dorcas na kosalaka te. Na ndenge mabe te. En tout cas, merci Sila Bisalu, no pensaki na église au milieu du village. Merci no pensaki na ba concert na ngai, na ba confrères nango bazalaki jour wana. C'est bien. Bazwi ba vie, bakotisi mbongo oyo ba leader na bango oyo badefendre bakoti bakotisi nano bango te, mais grâce na yo bazwi ba vie, bakotisi mbongo. Bolike video, bazwi ba vie, bakotisi mbongo oyo ba leader na bango no bapesa bango te. Siko yo ne le leader de leur leader, SB mama mokonzi, leader ya ba leader, veut dire que mwasi amona ya mosika, voyage pamba pamba, poto ya yo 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 nani. Eh, mingi oloba eza te. Bakuk bolokoko na bino yeyo natelema na poste na nga. Mon chéri est là, voilà. Natelema na poste na nga, navanda na poste na nga. Ata mbongi eye, ata ete wa wa wa, je suis là, naza ya bino. Moto alongola ngai ya bino aza te. Loba Nzambe ye moko. Ata Sila ndenge aza na obenga na ngai te, bike naza na nga kaka fan. Fan babenganaka ye te, fan badirigeaka ye te. Yango bomoi mamutu nasalaka, Sila akodirige nga te, mpo naza kaka simple fan. Fan badirigeaka ye te, fan balobaka nde eloko moko te, fan batalaka ye kaka na misu nde ye atalaka nga. Tokani te. Je vous aime, like vidéo et partagez. Nga na bino tokutani mbala nsima. Nalela bino. Nalamba ya lelo, mama Colonel, grande sœur na alobi nalamba, botika nalamba, pardon.